général. Azo ba mbata na siège na porte. Abotola ye na mundu. Tout n'a pas na Belgique. Bakoye bisoke banda ko benga ye Rangel. Casquette kaka ya mukonzi yango ya mboka. Nde mutezo garder babiloko ebele. Papa Betela Fachito, Toyebi Koya Kabila na Bukonzi na janvier 2000. Toyebi Koya Fachi na Bukonzi na janvier 2010. Grande différence, il n'y a pas match. Il n'y a pas match. Salaka fier, il y a aucun Saka congolais. Tomona Moutou, na 2001 n'a changé. Mais Makila Mouté change à côté, accent Tikala ya Batunaba. Mais Tomona Fachi n'a rien à Bukonzi na Kasaka na Yenamso. Na Lopoto na Yenamuno. Na Solambwa Namso. Il est pacifique. Il faut si quand on a colomba la vérité, différence betouille. Non. Kabila Kababu Konzi Botuna Bata FCC. Botuna Bata Lamuka Kabila Sakango wa. Nana wa pesaka. Aloko taka mona kiti ya mowe. Soki ba kutionne loka mowe iseke yom to bomaki. Mais oui. Voilà. C'est ça. Ndeko kwa kila passer quelque chose. Tozana 3000 francs, on a caméra. OK, simbisa eta ko simbisa. Il est pacifique. Mais parti, asi vous connaissez pas ya vivant. Merci. C'est que Makila na maboko na yeye. Voilà la différence. Tata to matisa de débat. Matisa de baliko. Bana wenge balobaka na komema yo liko. Bakoma likolo to bakoma te. Mutasa fruit ya o ya lobaka. Oh Kabila Mutanoma ye oui. Merci Joseph Ka. Kabila. Bosongi sabu konse pa ba kolona ya. Iko kuna bango ya zwaka yango wa. Wapi. Azwaka yango wa. Salaka na maloba. C'est que Fatima na maye. Pesana nubuko. Bongo tokobeta masolo mususi. Kala mingi te nomination ba généraux. Azo bouger. Fatima solo. Fatima. Et toi armé. Il est pacifique. Tata okoloba ni. Yoka mutotika yozore. Mais t'es c'est que inibo. Il sabu meba. Mebanda. Tata, mon mien sayo ki bilenge pa ya tipa bolingo ya nefu. Azala bébé na ye na mabo. Love kila. Mobala 18 ans milelo na milelo. Il est pacifique. Bongo Fachi pendenga love momi. Webi momi yango. Peuple congolais. Quelle révélation. Il est pacifique. Si comme mobala 18 ans zotala na musika. Abi yango balobaka foso kaka moi si to mobala muluka mboka na. C'est que moi ça mo pa linga inga ite pona za ki mopa. L'enfant zosala na tipa mboka na ese ke bolingo ezalaka na makila. Il est pacifique. Zamba pambola yo. Raconte, il y a les 9 kozangate. La kisa kolinga à Congo. La kisa kolinga à Fachi. Lucas Céline, misale se bandi. Voilà. Papa joue déjà position en 2023. Aux ana provincial ton national. Bandaka déjà. Lucas Céline na yo. Section na yo. Et si kao ko banda déjà ba projet na yo. Presa shila ne loko na ye. Voilà. Ngai pe na ne loko na nga. Kasi na bandia. C'est ça. Puisque toyei ko sutukana ba AB ba AC so pe to jui de l'ocean yango to yana ngona 2020 yango to yango sutuka yango le nte pesa majorité na FCC ba so pe to bandia yango sola na presaji sola nanga rencontre nanga sana ngungu dimanche na 14h ngungu sa 49 wangata soki na longwana na kenda ka banda mbango pa presachi ko wana za base nanga ndaku nanga na masolo parlement de bois lo pa parrain nanga il faut lo ba ka vérité na vie a lo pa parrain
yango so na ke misala na ko kende te pona kende kuna na chalilo bongo ndenge balinga ikuno ko chai bete balinga moyen te il est pas suffisant. Merci Nzamba Pambola Bino. Ok. IDPS viva. Viva. Combattant. Ozobola la kokende. Yo kama loba ya kengo wadondo mapono. Combattant. Awa nazoye bisa yo politique comme elle. Toloba ki bibi na bina tikela bato ngam. O balobi politique tikela na ngamu ya IDPS. Yango omona ki Francis Kalombo. Clairement, Batika Kalombo zoko sabiso. Il fallait bisabiso baloba mutu na yo azotambola pona nini na plan oyo aza nango bowanganaki bakutanaki na Joseph Kabila te mais tozi ba rencontre soux bakutanisaki bango epai ya Kagame Kabila na yo Katumbi bokutanaki yango omoni yo batourno bani na S Katumbi tika kokosa biso toza ba Congolais awa mutu nyonso akotelemela faci tokozala lisu likolo ya nini yango omoni combattant soki bolandaki samedi oyo tobengaka na kati ya Japon balobi tobengisaki mokonzi mboka ya po biso bainvestisseur tolinga bisaka na Kinshasa mais tomoni mokonzi mboka atardaki biso bientôt biso tozokita na RDC IDPS viva awa tozoyebisa bino basociété ya baaméricain komo kota muke soko tuni so omoni bandeko mo bazoleka na batract moko ya mike bazopesa bato ne fiske bokende na 4e rue na 17e rue babandi koengage basociété ya baaméricain 12e 17e bazokende basociété ya baaméricain deja ekwei na mabele ya bamumpe kombata bozala calme d'ici bientôt bomonaki tantuka nsebwe na chef de l'état tantuka nsebwe ake koluka oyo tobengaka bakomerçant congolais oyo bazalaki libanda ya mboka à cause ya Joseph Kabila yango toyelobi boye combattant tozala calme peuple congolais oyo tobengaka kala mingi te tokobenga Faci Male toyebi bien bobengaki Faci Beton Faci Bikurush Faci Buke kala mingi te bolingi bolia nde apart en désordre yeba mpe bokosumba nde IDPS viva combattant oyo tozobenga Faci Blende Faci Bikurush bomonaki ye samedi azalaki na oyo tobengaka na kanchachi akendaki kotala bandaku oyo ya kitoko oyo batongeli bango na bahopitau ya ngolo nyonso wana na ide ya 100 jours ya chef de yango mpe bomonaki na route ya mapela soki toke rai route ya Bekatef bakendaki kobwaka coup d'envoi mpo na rai bobosana te na kati ya oyo Russie bapesi biso oyo tobengi batrain moderne oyo Kabila kosa biso na époque na ye na bafoto ya pamba awa biso na yo tokomona ngo kimoname biso yango deja babandi deja koarrange barai na biso mpo kala mingi te kombata yango toyebisi bato alamuka cette fois-ci boya tobunda mpo na mboka parce que yeba deja ndeko na bino bilala na bibi na bina oyo ndeko na biso baatulukwe balobaki clairement atika ye na masuwa ya FCC yango omoni toyebisi ye kabani na ye nyonso kolinga contre chef de l'état ekozala ni le sang merci na pase Kabundu Walesa oyo Kasongo invitaki na salle de martyr po ete asambela bapolisier ya Ujana abokela bango moto bakwai na stade nazoyebisa yo bapolisier wana ya Ujana bapreparaka bango mpo na ngai na yo combattant cette fois-ci tomoni oyo tobengaka Kasongo abengisi bango na kati ya stade alobi boye nakobenga bino bambanda abenga bino moto ya moto Kabundu Walesa merci nayebi bien Ujana achangeaka te asali nini parce que bazwi moto faya combattant tolandi lobi oyo tobengaka kengo wadondo mapone alobi boye nga na wuti poto namoni bainvestisseur bazolinga bisaka vers Kinshasa alobi Faci akosala premier mandat na ye bien deuxième mandat na ye akosala malamu mais troisième mandat degré bakongolais bakolia makambo ya élection na RDC abuo yango kengo wadondo alobi boye ngai kengo wadondo nabimi na scène politique na ke retraite mpo natala
Fachi ndenga azokumbe mpona kosoutenir ye na baide na ye nyonso mpo biloko ekoya na mboka oyo na lisolo mwana mobali oyo abeti libanda na mboka soki toleki na bakouloir awa nazoyebisa yo merci na diaspora congolaise na kati ya France bazali na bosala mobilisation koleka bolakisa bango ete Fachi aza mwana poto ya kala mema na Angleterre namoni regne Angleterre bazobongisa mpona koyamba mokonzi ya mboka le 14 il pèse viva combattant Fachi Beton Fachi Biku Rouge na minute oyo toute la communauté diaspora bo soutenir mokonzi ya mboka boyeba bien tozobunda ne fiske makambo nyonso ebonga na ville ya Kinshasa ebonga mpe na Congo mobimba ne fiske tobenga na bino te mwana beli o mwana boye toboyi makambo wana combattant awa tozoloba oli ilunga na minute oyo biliaki ebisali nini awa auti kotanga ndeko na biso bobengi nani Kimbuta Moshoro awa d'ici bientôt soko oyoki Kimbuta bekolo kaka combattant eske etali biso atikeli biso molimo bafu apart wana yeba Chatini Ngobila tozosenga yo mokonzi ya mboka bwakaki kini bopeto biso bagardien du temple tobandi lisolo ya kini bopeto Chatini Ngobila ke bato ya kobetelo marche ya déboulonnement na minute oyo kota na ben ya chef de l'état kota na ide ya mokonzi ya mboka soki ozali koboya okokuta na biso base na ye na terrain na opération toyebi pa John Numbi osali erreur grave par rapport bato orekrite bacombattant ya ine toza na bavideo na nyonso John Numbi oyo kenda korekrite bamembre okanisaki bango po ete bosala lokola armée na bino John Numbi torapele yo te na massacre osala na permanence ya UDPS touti kobondela awa tosengeli bino moto tosengeli bino mpe bolimbisa epai ya tata me toyebi mokolo oyo kozika na pale na yo nkolo nzambe akoancharge na yo John Numbi merci na kabala ozali kosala me deya toyebi place ozali parce que babiloko oyo eye euti Serbie euti États-Unis d'Amérique yango ekitaka sa kosignale meme elito okiti na nsima ndako mwaye oyeba combattant nazoyebisa yo na minute oyo Fachi Beton Fachi Biku Rouge Fachi oyo azodeboulone systématique awa nazoyebisa yo combattant oyo balobaka mambuma sobele kisalumu ebanda bomonaki abetaki AR awa Fachi aza na mabele ya bankawa d'ici bientôt lelo bazokende na route ya Kulumba bainaugira po te basali nini déjà balabala wana ebetamiza toyebi bien baute koyiba basima ya sote moto bakote nyonso ya masina badg nyonso wana tosengeli bozonga na ide ya chef de l'état po ete mokonzi ya mboka alakaki biso d'ici décembre misala ya sote moto esila yeba soki esili le plus vite possible te yeba yo DG biso base tokobeta yo eloko babengi Chikumbuji combattant awa biso nyonso tozali awa mpona kosoutenir baide nyonso ya chef de parce que awa tozoloba bomoni oyo ndeko na bino Shadari bozobenga ndakala bilobaki ya pamba bapesaki suspension te basali nini yango omoni Kabila aleli makasi alobi nani atindaki aloba bilobaloba na televizio na minute oyo tobengi ndeko ndakala yo oza le seul candidat oyo asala élection na mbongo ebele me bapanika tomona yango me ozwa te toyebi eza kolela makasi oza lokola moto akwei na velo même na pouvoir ya RDC okotika na komona yango lisusu te ozolela yo moko te na badepute banda kotonga bandako nguba na minute oyo bachante nyonso elalaka te esali nini awa peuple congolais atu situation na nyonso na maboko yeba déjà ataka ba nyonso bokolinga de gauche à droite ekozala nini sans effet mise en garde oyo tozobenga na ndeko oyo gouverneur oyo tobengi ya mbushimai oyo babengi na kombo yango ikasa
ancien gouverneur oyo ya Kasai yeba déjà tolandaki ndenge okompaki pêcheur okompaki pêcheur mpona bandako ya bato ya nani ndeko na biso mokia mais mokia yeba déjà banda mokonzi ya mboka akoma na mabele oyo alobi nga na desene mutu ngala oyo ya mbandaka nazo soutenir idée ya chef de l'état parce que aza na idée malamu ya kobongisa mboka oyo mais yo Moïka Sage yo comme olingi otelemela chef de l'état toyebisi yo Moïka Sage yeba bien tokovisite yo yeba tokovisite biso bagardien du temple tozali wa yeba tozali wa butu na moi tokovisite yo Moïka Sage mama tiala mwana yeba bakombata baza na nkema ebe bakombata baza na nkema toyebi bie uti kobimisa nzembo oyo Kabila azonga na scène politique nzembo wana yeba mama tiala mwana kobosana te Claude Mashala aza wa azalaka bilobaloba na minute oyo bamtiala mwana kobosana te tokoancharge na yo vandali ya mbongo na miziki kanu patia alobaki tolimbisa bino me ndenge ozoyoka te mama tiala mwana toza na opération toyebi pa combattant awa boyebi le 12 eza célébration ya mokonzi ya mboka alobaka tosala oyo alobaka oyebisaka ye asala retirada matine wana ekozala na libanda ya permanence tozosoutenir notre mentor oyo tobengi président Gilles oyo lelo apesa biso apesanga mama na parlement na quartier oyo lelo soki bozotala ngai grâce ya mon mentor yango tozosoutenir po eta récupérer marché central po eta récupérer oyo tobengi zone oyo ya bandalungwa idps viva tozo plaider na chef de l'état awa il fallait armer bacombattant ndenge obetaki sete bacombattant bazwa contrôle oyo tobengi ya Kinshasa mobimba bomoni quand même baparlementaire na biso John Numbi aka recruter bango na minute information yaka na maboko te esali nini John Numbi osali erreur grave bato nyonso oza na bango na baza ya yo te baza ya biso bakosa yo te na elongi bazosala wana baza ya biso mais osali erreur grave twana makambo na maboko soki bazwi yo na CPI est-ce que etali biso yango merci na bato oyo baye ambassadeur oyo ya union européenne aye na liste oyo tobengaka ya 14 personnes toyebisi ye aya kozwa koli na ye oyo bango bapreparaki azwa bakoli na bango na malere toza na besoin ya bato wana te bato wana baza baassasin minier merci Faire parler de vous. Confiez-nous votre image et laissez-nous la transformer en une identité forte grâce à un accompagnement sur mesure et un suivi personnalisé. De la communication institutionnelle au marketing politique et commercial, Eshima Magazine apporte des solutions de communication à tout type d'entreprise, institutions ou personnalités. Notre parfaite connaissance des outils de l'information et de la communication, mais aussi notre expertise, sont des atouts pour vous conseiller en proposant des solutions efficaces afin de rendre votre communication adaptée, maîtrisée, attractive et persuasive. Tout un champ des stratégies de communication. Magazine congolais d'information générale, Eshima Magazine bat au rythme de l'actualité. Impartial, documenté, instructif, Eshima au cœur de l'info. Communiquer de manière impactante nous exige une analyse approfondie de besoins, des objectifs et des cibles. Eshima Magazine assure l'intégralité de la promotion de vos projets, de leur conception à leur réalisation. Conseil en stratégie de communication et publicité, désir de partager, ambition de convaincre. Faites-nous confiance. Nos méthodes de travail, notre rigueur, ainsi que nos compétences comme identité de support des communications font de nous le magazine de référence. Retrouvez Eshima Magazine au 4012 avenue Ouya dans la commune de Kintambo à 2 minutes de magasin. Contact eshima-magazine@hotmail.com. Téléphone plus 243 85 11 34 444. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information.